Bonjour, Balandi Nyonso ya Malamu TV. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu Kristo Masia, esika nyonso ekozwa mabino pe na lere ekokuta mela bino boyamba mbote euti epai ya Malamu TV. Vraiment na lingi bino nyonso na kombo na Yesu Kristo Masia. Yambo ya kobanda toko sambela liboso pote nzambe tata yende mokonzi. Eternel des amis papa na pesi yo merci. Parce que yo za nzambe moyenge bene ngai na lobate me yo loba zwa control na biso nyonso nzambe na ngai bate la biso nyonso papa parce que yo za nzambe loboko na yo e dirije biso pesa biso mayele biso za na mayele te me ndo pesa ka mayele nzambe na ngai nyonso e kozala ya yote ezala musika na biso na kombo na Yesu Kristo Masia e bandeliti suka nzambe ezala na biso nous supplions par au nom puissant de Jésus Christ Nazareth amen amen mes bien-aimés sans nzambe za compliqué sans nzambe za kufa. Yambo ya kosala kalikambo nyonso Malamu TV ayeba kaliboso ko tombola nzambe pote nzambe nde mokonzi biso awa yake die yake nzambe parce que chaîne oyo esimba mime na esimba minde na ye moko yangwana yambo yako banda bebe de mende kona ngaso ki onono sabonate sabone na Malamu TV awa mama oko dokuta na masolo ya kitoko awa mama yoko telema awa mama yoko yeba vraiment yangwana soko za na lisolo na yo oyo yokuta na kinango obengi biso toko yeba lolenge nini ya kusakola yango ndeko na ngai aime commenter partager et ko sala malamu soko tali video ya Malamu TV ete osepeli na emission wana ndeko na ngai tia j'aime partager et panza li solo nzambe akopambola yo soki pe ba publicité eleki tala pe publicité e ko sala malamu nzambe akopambola yo yango wana tina nanga liboso na bino naza simple mama na yebi eloko te yo kopesa ngai ngape na kopesa yo yango wana tina nangai yambo ya kolekisa biloko ni ya kobanda li solo na biso to yeli naza na biloko na lekisaka awa ona tekaka e apre tokotaka na emission na biso yango wana na bandi kolekisa naza na vix confort vix o ezo sunga na makambu ebele mebele me na ba douleur nyonso ndeko nanga vix o ezo sunga naza na l'huile na ber au karité l'huile oyo ndeko nangai ezo sala musala ndeko nanga kimaka hydroquinone male maleme choko ya ngo botete l'huile yango ya bero karité benga biso Malamu TV number 1 mama na ba solution wana tozo lekisa toza na artemisia na biso artemisia ezo sunga na bokono ebele na kat na nzoto benga isalaka bien toza na lala pongi za pona ba papa. Ba papa ba se retrouve. Benga biso. Toko eba lolenge nini toko explique yo. Pe lolenge nini yo ko sale la yango. Bongo papa. Oko lala pongi. Kitoko. Malamu TV. Number one. To ye na miel. Mama miel. Papa miel. Ya original. Mélange te. Miel yango ezo sunga na bokono ebele. Miel na mungwa ezo sunga na mokolo ebele. E lo somba su sukali. O somba no su sukali. Te. Oko itilize kara na miel. Lipa miel. Miel. Ber. Miel. Maka mnyoso. Miel. Ya. Malamu TV. Mama na solution. Miel yango ekoti. Benga biso toko yeba. Kopesa yo yango. Ndeko nanga sala ndimbu. Dia ndimbu. Ozo lata eza ya yo. Me oyo zo bomba eza ya yo te. Bako lela yo yango. Na pete nyoso ndeko nanga. Yango wana ndeko nanga. Benga biso. Eko sala mala mingi. Buburo na lati ezali. Eza na makuta mibale. Awa ke pibise ke pibise. Bakanzaku ezali. Bakanzaku ekoti model na model. Bubu o ezali. Eza na maputa mibale, simple me kitoko obimi. Ye tambala o na lati, elembo ya mo Kristo e, elembo ya mama Afrikana. Ndeko nange sengeli o tombo la culture na yo. Ndeko nange sengeli o ye bako lata. Ndeko nange sengeli o zala penza tango bimi na miso batu babi. Oyo penda mama na bana. Oyo penda femme Afrikene. E salaka babie makasi. Benga biso komande eloko na yo, okozwa ngo naza international. Partout esika ozali, okozwa eloko na yo. Bitambala oyo na nango na ba couleur ebele. Benga biso, okotina contact na biso, bongo wana tokoyeba kotalisa yango. Se deza loboko na yo. Loboko na yo ndo koyeba lolenge ndo kobeta na gauche, kobeta na droite.
nde okosale lango yango wana Malamu TV mama na ba solution elokali to yona lati ezali bac ezali bracelet ezali montre ezali benga biso mama etali kaka yo wana tozo lekisa balata kaka me bien aimé et lateli eza identité salandimbu diandimbu ozo bombeza ya yo te me oyozo liande yango wana ya yo yango wana zo lekisa oyeza biloko ya moko moko benga nazo lekisa ndeko na ngai liaka mama kisangala elekate mwasi abungaka na kubuka te ndeko na ngai me mama abungaka na propre okolata simple me obongi kitoko mingi yango wana esengeli olata esengeli ozala propre esengeli ozala na sengo esengeli ozala malamu na journée oyo nzamba pesi yo parce que nzamba konto yo parmi les vivants lelo sepela nango profiter po ba o bakeyi biso toleki bango na eloko te yaka ka ngolu na nzambe nde biso tozali voilà ndeko nanga na zolekisa oyo ba pièce ya moko moko benga biso ba cerceau yango yo benga biso tokoyebalo lenge nini vraiment tokopesa yo naza international partout esika ozali biloko na yo eko komela ona pete nyonso oyo eza ba montre voilà obengi biso biso tokoyebalo lenge nini tokopesa yo fantaisie oyo eza basie oyo eza basie ya mikie mosusu balingani ya minene te ya mikie pe ezali oyo eza ba bracelet onde nazosala boye eza na ba bag nao voilà ezana na ba bag na benga e esalaka bien makasi ndeko na ngai balataka bangala kaka esalaka bien mama salandimbu vraiment diandimbu vraiment ndeko na ngai bonga sala e harmonie sala esance tanding esance nde esance mama esengelo za propre moi ça bonga na mbindo te hein. Moi si pe ya mabena mokili ya zala rate. Mais sengeli ka yo yeba komi sala. Nzamba sala mutu nyonso kitoko. Kitoko. Voilà. Nazo lekisa ba mama, nazo zela bino, benga, eko sala bien makasi. Soko zo kozwa foto ya capture te. Obengi ngai. Nako yeba lolenge ni nako tindela yo. Ba foto vraiment. Balata akaka. Bangala akaka. Toboy servitude na kombo na Yesu Kristo. La charité bien ordonnée ça commence par soi-même de konanga. Banda na yo, banda na ndako na yo, bana na yo, misala na yo makam nyonso nde liboso e ko tikala nde ko yeba ko tala ko pesa mutu cadeau e paye. Et puis ki sa mité meza obligatoire te ko koma muungwa mutu te. O lobi kuta ko yeba na ye yo te. Yango na nde konanga zala mayele. Tango zo mwona makambo batu bazo kutana nango ko lali sa misu te zala mayele yebela mokile komi pasi mokile komi na mabe mokile tondi na miangu yango wana esengeli ndeko na nga yebela mama voilà balata kaka sala vraiment harmonie ekosala kitoko mingi mpenza ndeko na ngai vraiment Vraiment. Yango nazo lekisa. Ya modèle na modèle. Eza vraiment ensemble. Ola ti pendo ke na feti. Obongi penda kitoko. Voilà o eza basie. Ya mikie. Na kati eza komple. Benga biso. Toko yeba lolenge nini. Toko pesa yo yango. Yango yako yambu yako leka na biloko nyonzo. Yambo ya koleka na wenze ya kingasani. Yambo ya koleka na wenze ya matete. Malamu TV, number one, ayaka pambati. Na yaka tujuru na mbela, na yaka tujuru na lisolo, na yaka tujuru ko tele misa onde konangai. Tango oeza susu tango ya distraction te. Tango oeza susu tango ya kozala na keba. Place oyo moni distraction ezali, nde konanga bima. Ko keneli felo gratuite ou. Parce que muninga moko azo benda yo parce que ozalaka fan ya mutu moko boye parce que ozalaka soki ndenge nini boye mama zala fan ya Yesu landa Yesu ndeyo kobika parce que mutu oyo zaka fan na ye oyebeta dam na ye
Muto azo memo na buzoba. Oyebe ta dam nae. Oyebite. Ya mona biso se neto landa ka Yesu. Yesu ndako konduire biso. Yesu ndako lakisa o mutu nini yoko landa. Yesu ndako lakisa o mutu nini yoko yoka. Zala branché na Saint-Esprit. Nde nzambe ako sunga biso. Biso toko kitende to beleli zambe. Yana ndeko mama abengi ngayi awa na kati na France avant sa mina mboka na Melin. Mama abengi ngayi wapesa ngayi experience na ye o ya leke laki na makambu akuta na kinango na kati na kuru na bomo inaye. Ndeko mama za mwana poto atongo. Mwana poto atongo ya kala. O waneza kipasto oza wana penza banuari ya kotanga. Mama na ya basiri wana. Mama na yaki libala. Bongo, tango yaki libala, mama wa yeba kinzambete. Chance ne suri ya kie, mama ye libala na ye. Libala na ye tango baza yaki libala awa, aza yaki na ye kosambe la te. Na kuru na libala na ye, libala yeba yiko kabwana. Mama yeba yiko zonga kishasa. Mama tanga kenati kishasa, asala 6 mwa na kishasa, bongo aprepo azonga na poto. Bongo na 6 mois na ye wana nde sika mama ebaki kondima nzambe nde sika mama ebaki kosambela siko tangu ya yaki na poto siko yo nde akutana ki siko na camarade na ye moko boye nde yango moyi na makambo ya nzambe nde konanga eyate kondimika Yesu lelo ndo komi mena makambo na nzambe il faut demeurer. C'est dire il faut demeurer na prière, il faut demeurer na enseignement, il faut demeurer na veille de prière, il faut demeurer na témoignage ko yoka makambu ya malamu, vérifier les écritures, tanga ka bible mingi, c'est là où nzamba komisa yo munene, c'est là où nzamba ko fungula o misu, c'est là où nzamba ko écarté na makambu ebele, mais ko sambela katele ona sambeli nanu 6 mois na pemi te boyoka mama na makambu mama oya ko kuta na muninga moko kaka awa na kat na France muninga invité à lobine de konanga yaka to kosambela kan église na biso sika to ke sambela na église na biso a ka na France église wana eza malamu mingi nde ko mama pe andima ki parce que ko sa uta ki na moto wana na kishasa andima ki deja Yesu na kishasa e sa banaki de yako sambela ne ba keina mama na bandi ko sambela église la ki kitoko bazaki ko sambela bien tout était bien yama o sikoyo lo kula mi pesa ki na kati netonga ba pasteur na bango bazwa ki ye interprète mama oya koma ki mosali na nzambe na kati na esika oya zaki kosambela vraiment zala ki bien akoma ki interprète ye na zali ko interpréter na kati na église wana voilà bazai kosambela bazako sambela église de bazambela ka bandimba zo uta et de gauche et droite parce que église zala ka mama ye mon bien-aimé église zali Robert Debré église zali Tourso pardon. Église zali esika makambu ya ndenge na ndenge, milimo ya ndenge na ndenge, batu ya état ya ndenge na ndenge, yango na kati na église, méfie-toi na kosala ki camarade na kati na église ni muto yo yebite. Tuna nde Saint-Esprit, Saint-Esprit alakisa yo. Ni konanga ta to kenda na hôpital. To kenda na hôpital docteur moka ko ya mana jour moi-même batu 10. Mouton mouton na rendez-vous na ye. Bozo bimana bo yebanite. Église est pareil quoi à l'hôpital, hein, maman? Bande konanga. Kokota kana kati église parce que Monica a moutou boyo kumbiye. Non, faut faire très attention à ma kampo. Boyo ka maman na ma kampo. Ya bazo sambela wana. Ndeko maman moko a outa ki province. Tanga outi province na mouana na ye. Ba komi ko sambela na kati église. Se bazo sambela na maman azo pesa nga témoignage. Nenge bazaki ko sambela, mama moko pelso azalaki wana, nzoka nda yebi mama o na province sika bazalaka. Na province sika bazalaka so bazalaka na réseau moko wifi kuna. Nde bakangaka mama oyo ndoki kuna. Mama o loko bakanga ndoki, abulungana. Ndenga bulungana loko la poto ezalaka, oso bulungani ozalaki na Melo ye na Paris. Ozalaki na Paris oke okay, na Lyon, ozalaki na Chartres ye na na l'éclair na dre mando ki ba panza na kandenge wana parce que azaki koto ba reveseye akimya ke luka kote mususu ko moni mutu na vina yo na vina biso ndende bande ko na a changer ka changer ka banda ba teka ka teka ba mapang ba kenda ka de gauche et droite ba kima kande makam na bango sika ba vanye komi ko yebana nde yango bazo kima yango wana mais siko nzambe pe alala rate
Attends, yozo kima. Saint-Esprit, eh? Ako mouna yo. Saint-Esprit, eh? Ako lokalito. Bazanga ka ba raison te. Partez ka baza baza ba raison kaka. Voilà. Ba soupe ba flashe mama oyo ke. Mama oyo aza misala, mabe. Me batu wandi. Ma kina batu kipa kina bangote. Bazo continue na ba oka ko sambela. Bazo continue na ba oka ko sambela. Mama oyo siko yo. Ako mi siko ko interese na mama oyo. Ape singa li solo. Ba komi sikoyo muninga moko ba yebana eka kuna na kati église muninga na sikoyo asala ka ba weekend a invita ka ba sœur en Christ atumba ka ba ngombe atumba ka ba ntaba atumba ka ba brochette bango nso ba kende liaka kuna sikota ka bazo kende ko lia kuna nando ki auta ki province ndoki na sikoyo amuni sikoyo mama oyo alobi ma sœur mais bien aimé landa malamu partio. Maman alobi na sœur ou alobi ma sœur. Nzambe alobeli ngai. Ke oza mosali na nzambe munene. Nzambe alobeli ngai na banda ko soutenir yo. Na banda ko sombela kayo kado. Na banda pesa na banda ko eda kayo pona musala na nzambe. Vous connaissez la vérité et la vérité vous affranchira. Ndeko nanga molinga mikat na nkolo. Ke bana kat na mokili yo ke bana ba kado ko linga ka te mutu ya kaka kabela kayo ko linga ka te mutu sa pesa kayo e loko mutu sa zo ya ko pesa yo avant e ya yupe il faut au bon de la pona yango e kozala malamu mingi. C'est à dire c'était langage codé mama oyo est la vie étoile na vie ya mama oyo maintenant comment elle va les détruire a yesiko na bondoki na ye. Ko pousa na epa ina ye lokola mpuku. Ndoki ya janti. Ete, nzamba loti singai. Nzamba loti saki ete. Eza bondoki. Pla ya bondoki. Ba muna ki etuali ya mama oyo. Aza mosali na nzambe. Aza ko interprete na katne na ningomba. Toko detuiri ye ndenge nini. Mena abata mina si ma vision. Abata mina si ma revelation. De faso ke nzamba lobeli ngai. Na banda ko ede yo. Or na kutengu azo ya ko ede mama oyo. Se la azo ko anvute. Se la azo tika ba prince. Nde konanga molinga mikat na kolo. Keba na ba revelation. Nana yako pesa kayo revelation. Nana yako pesa kayo revelation. Nana yako lobela kayo makambu. O yomo ko mona kate. Yomo ko za kapable. Yomo ko za prophète. Yo soki mute yako peso revelation. Yo pefo loba ke. Nga pena lota. Nzambe na nga pa la kisanga. Nzambe. Revelation soke za ya solo. Dit amen. Soki revelation za ya solo te. O nou se za sime sa la nini. E kwe ya na kombo na yeso kisu ma bien eme bande. Koto blakete na makamu na revelation. Paske na kat na revelation. Na kat na bandoto. Ba fami e panzani. Bandaku e panzani. Beglize e panzani. Makambo na ndenge na ndenge. Bando ki ba se kamufle na kat na eglize. Bando ki ba komi ko leta batu ba bandoto. Bando ki ba koma ko sela batu ba renyo na butu. Ndenge ba kanga ki ba koboma yo na butu. Na mwe ba ye ko ebi sa yo boye. Ba lobe za ndoto se langaj. Kode ndeko nanga to fungola misu na kati na makambo oyo mama wa yeba ki penza pen magaza ati ko teya magaza ati ko interpreter mais ala ki pena na profondeur te ya connaissance te ya ko yeba po asosola mama oya panza na ki mama otanga yoki kake bando sombele coupo chaque mois et puis bazala ki ba trajet mama o gentil ndoki ya gentil soka li ba filer yo ako if ako zwa forme nyonso. Ako lata masolo. Ako lata ndenge nyonso. Pote tende objectif na ye. Mwana na nzambe, fongo la misu. Mwana na nzambe, zana katine kuti na Saint-Esprit, se la u yoko longa. Me soko zaka vaik. Soko zaka naba sentima diabolik. Yo zaka ka determinete. Ti lelo sambe laka. Ozo kwa kako yiba ba sin na bango bilembo na bango te. Nde konanga zonga na repentance. Po nzamba pesa obi bundeli. Vraiment. E kozala malamu mingi. Ndeko mama apanzani. Chaque mois bapisa kaye coupon. Bapisa kaye bakadoi. Bachuchuta kaye. Oya ebite bakado bazo pesaye. Babloko bazo pesaye. Se la voutuma. Mama o azo yako depuye ye. Maleme malembe. Ayebe sika kaka yako memela ye. Voilà ba kontina kindenge wana. Ba kontina kindenge wana. Mama o ya yiko kuta na ba
problème est belé na vinaï. Pote azala ki na mo na ndekuna ya mwasi, ndekuna ya mwasi pe azala ki na maladi, ndekuna ya mwasi bayebati ko somanda kuna mobali na ye, ndeko mama otanga ute kishasa ye libala na ye ekufaki, akeleti ko vanda siko pa ndekuna ye ya mwasi. Ndeko mama oyo, lokola ndokyo yo aguta ki province, ye pa sambe laka, bando ki ba sambe laka. Bando ki ba salaka jeune, bando ki ba participa ka na ba biloko nyonso, na ba dossier nyonso église bazali, na ba kwa nyonso église bazali, ndeko nanga bonde la kapo na église na yo, bonde la kapo na ba encadrer église na yo, bonde la ka na biloko ba activité nyonso za ka na kat na église na yo, e bonde la ka pe, soki kolo église na bino a sala alliance, et na alliance wana, yo na bana na obo kota te, soza matu ya koyoka, oyoki. Voilà! Ndeko mama oyo, amemi ndeko muninga na oyo, nandaku. Bakomi pe fami, ndeko na zaki na maladi, ndeko mama oyo ya keko bonde la kapona mundeko. Ndeko mama oyo ya ndoja komi kompoze ndeko na ema boko. O bango basalaki, na bitumba na bango ya fami. Fami eza yiko luka lolenge nini bako bome la ndeko na bango. Me mama oyo, ayeba ki na yete. Mama, tenebe yebani, bayoka naka. Ato za musika, baibilo lengi bako lokalize mutu waza elembo pembeni na bango, po ba pesa o passage. Ba propose kinde mama oju. Mama o menata nga zaiko yako bonde la, ko yako pose le men, nde sika pesa ki passage, po ba zwa ndeko mama oyo, leki na ya mama oyo. Leki ya mama oyo ayiba ki, ko kufa me bien aimé. Vous connaissez la vérité et la vérité vous affranchira. Nani okota na famille na yo, ete yo lobi kaza mosali na nzambe, ete yo lobi kaza prophète, ete yo lobi kaza pasteur, aye na kat na famille na bino, na nzela na mariage, na nzela na ba camarade, na nzela na ba connaissance, bozo makam na bino nyoso bo etala, bozo ba moto na bino so bo loba, ye azwa porte entrée a kota, mena ba komi ko mona ba problème, ba koufe zo landana, ba pauvreté, ba template, mabala ko koufa. Makambu ya ndenge na ndenge. Molinga mikati na nkolo zola na témoignage oyo. Soki ozana citation oyo. Zonga banda kokota repentance. Nani bokota na bo moina yo. Mosali na nzambe nino kende koloba makambu na ode A Z. Nani apesa kiyo mai. Nani atia kiyo loboko. Nani apesa kiyo ba prière moko boye. Ozo yeba te. Olele kome liyo kufa. Bakomi kwa yako bimisa ona butu. Ndeko nanga. Yebela. Tango ba ninga ba zui makamu, ba oe ba kuta inangu, ba zui ako temwanye, po yo o fungula misu, po yo o yeba, musali na nzambe ya sole za yomoko. Yomoko lela na nzambe, ya solo nzamba lobike, toke nepa ba ansien, me ba si yangu apilelo. Ba si ba komi komplike, ba ansien za siko yomoko kota kontaki na Saint Esprit, yomoko lela nzambe na yo, kosa yaka bebe spirituel timu koloni, ifo kolati. To si to sambe lipe mingiti, to si to lelipe mingi, to yoki pe mingi, to yoki deja de Genèse jusqu'à Apocalypse, to asuba bebe spiritualité, mena pran to li, marche. Bon yuko tika la kabo e loko la kaka ki simbi ako la kate. Non! Nzamba lobi e langeza mounene, me basali baza moukie, te yana kwen yonso, kaka li loba malamu yo, eza li parole de Dieu. Ndeko nanga to tika ba sentima wana, paske eza na ba eglise beye na katna mokili, oyo bande konanga, et elle dit qu'on teo, ngana ni pour ni contre. Soit le soleil koti ngana ko beta, ngana nanga mosakoli. Soit le soleil koti na ko sakola ngopo mokili e yeba. Église il est comme ma place à ma tabou. Église poison. Église kobomana. Église division. Église comme ma batuba kumonte. Ndeko nanga, fongola misu. Tambwa na kat na mayele, parce que eza passe. Beglise e beleza na kat na mokili oyo. Eza la Afrique, eza la France, eza la wapi. Okokota na kat na église. Église mo bandoki na bandoki. Sentir bandoki. Ba protocole bandoki. Batu ba yoka kamakama batu bandoki. Oh, mama, si kwenye oza ndoki te. Oke kokota na église andengu wana. Oke komi, oke bonga. Obi oke kobeba. Yango wane sengeli. Ava o telema. Bela Saint-Esprit, Saint-Esprit nde a orienté yo. Ata bombi a mona se a sac. Soko wana mo limo santo. Mo limo santo ako bloke, ako lakisa, ako dévoile. Yangwane senge to tambola, nakati naboyebi. Vu kaka ndenge wana, mama o ayeba ki na ete, nde mama oyo, kaka yandokyo yo, ayeko somba ndaku. Tango mama o asombi ndaku, apopoze siko mama oyo, ayako vande pa inaye. Mama o pe kaka sans distrema. Batu bakabarande batu balinga bango.
Batu baka bakande batu balinga bango. Batu balamba kabanzungu ya minene nde batu balinga bango. Onde korangai biloko wana foye baka. Muto omonya lamba ka mingi. Muto omonya linga kako evite batu nandaku na emingi ya lamba ka. Lea msu sofo sala na reflection. A invita bino ka boya gulia kaka. Ka baya gulia kana ndaku na ye. Ndaku na ye ka mtea liaka. Alesa ka bino nini ye. Vous connaissez la vérité. Et la vérité vous affranchira. Malamu TV. Number one. Ne konanga s'abonner ceux qui n'ont pas s'abonné à ta chaîne Nabiso. Awa vraiment oko osa de suite. Nazana ba rideau, barido ezali ya mwindo ezali. Ezapena ba coussin nango, nazana mbisa ko kauka, nazana nzombo, nazana ndakala, nazana bitoi, nazana nandakala. Benga biso toko ba lolenge toko pesa yo yango. Ilateli eza identité. Ne ko mama asepela kina ndeko mama parce que asa kiante ayibi koyamba bandoki ya janti bakamufla awa bandoki bataka fo de te awa bandoki ba mamika ba rouge lève awa na poto bandoki baza na kazaka na veste na cravate na saki na parfum pe ya griffe mais azo ke luka ndeko nanga soza na mulimo santu te ndenge nini okoyeba ye yangwana ndeko nanga tozo belela mbela luka nzambe sikozali belela saint esprit bima na distraction na kat na kobondela nde sika oko detecte bango ezana bato azana langage kaka priere menace eza priere te eza kaka po nini kana sikre azo benda bino bena se ba yibinde ni ba ko chevele bino vous faites très attention na kat na mokili oyo mokili e bebi na ndenge ya ko sakana te ndeko mama ke ko vanda na mama wana babandi ko vanda ndeko mama tanga ke ndeko vanda na mama wana azaki na fiancé na ye bazali ko demeurer bien parce que libala na ye ali boso ay bobali na mama ke na poto e kufaki bongo ay bati ko kuta na susu na fiancé Mongo fiancé na ye, bazaki pe ko sambela ka esika moko. Nde bakutana ekozala bien makasi. Nde ko mama oyo abundisa mama oyo. Fiancé wana ko bala yo te. Fiancé wana ko kina yo te. Yo katia ko bala yo kaka koloba ko minimiser ko tiola tout ça. Vraiment ezala ki compliqué ti libala wana ya ki kokufa, ba ibaki ko bala na ti. Na kuri ya kolala na kati na ndaku na bango mama na komi ko se senti susu bien te mama na komi ko muna lokani ti biloke zo kangena makolo mama zo muna lokoba nyoke zo ya kolanda ye mama zo muna ndoka zo muna mystique na kati na ndaku mais vrai palais villa tout ko ba villa pavillon bien équipé makamunyoso nyoka ko uta wapi sole ko uta wapi bandindi ba ko uta wapi ndaku ya na karo ndako ya na carrelage, ndako ya na parfait, ndako ya na barido kitoko, milimo na mbindo, esenga ka visa te, ndeko na ngai fongola misu, nani yo lala, olala ka wapi? Okenda ka kolia wapi? Vacances okenda ka pai na nani? Nani yango yo avia ka mingi parce que yenda za na ndako ya kitoko, parce que yenda lamba ka bien, parce que yenda lata ka kitoko, yenda ebi kome mabatu, ezana bate bele ba beba parce que kaka na ndako akenda ikolala. Eza na batebele ba beba ka pona biloko akenda ekolia biloko alia keza ki anvutima ba kocha ka esprit mo bimana kati na bo moyi na yo elanda ka yo butu pe moyi ba depuya bo moyi na yo esika yo lalaka yo kanisa ka olalaka okenda me elili na yo mbetika na ndako yo lalaka ndeko na ngai na ba jara ba témoignage aboye esengeli ozonga prise de conscience makolo na yo elekaka wapi olalaka na ndako anani na ndako tata mwasi na ndako mama lek na ndako anoko na ndako tata kulut na ndako kamarade na ndako kopine na ndako kope Malamu TV, number one. Benga biso na masolo ya bien, masolo o ezo edifie, masolo o ezo telemisa, nde yoko yeba, ko telema. Mama o vine eko mi komplike, mama o amoni mwa ete, tala nivo, mama o linga ki me malongo la adres na ye sika zalaki, po ya ko vana na ye na muninga na ye wana. Mama o tanga zo mwona ka mwa ete, mama o ebati ko longa lobi, te. Na moni ndaku na bino eza, malamu te, nga funa longa, mama o ebati ko zonga na ye, tala kamaradi kutu te, konesansa kute na ye na kati neglize. Nde konanga neglize basa la konesansi te ou. N'église va ça la camarade Théo. Camarade écoutez na carte n'église. Camaraderie est à Théo. Biso soyez ko luka délivrance. Nga na malade, yo posa malade. Biso so ba origine na biso epola. Toyeko lela mawana nzambe ki camarade ya nini?
yango ezo causer ba problème yo ye na camarade na kat na ndako okanisi mwana na nzambe nzoka nde ndoki abatami na gentil ndoki na mutu nso zaka gentil na makasi tuna ka état d'âme na ye mutu nso pas zaka méchant na yo tuna ka pe état d'âme na ye pa mis bazana ba catégorie ebele bazana ba technique ebele musu bazaka gentil musu pe bazaka méchant siko esengeli kaka état d'âme tuna état d'âme. Nani yo kota na kamina famina yo? Nani yo kota na vina yo? Nani yo solola ka na ye makambu? Nani yo yebisaka makambu ya mozindo ya bomo ina yo? Ya mozindo ya famina yo? Oye za yaki point de contact ba memaki na monde ya mabe? Lelo bo komina pas? Libote zo lela. Fami zo lela. Ndak bandak zo lela. Ba via ba te komi komplike. Olo baka wapi? Olo la kana banane. Pisom e lobi na biso esengwezeli na moto oya tamboli na bacholite pe na babomite otambola kina nani nano mema kina ndaku na yo nano laksa kina fami nanyo kotisa kina nzela na yo oya yaki kozwa point de contact oya yaki koyiba makamu na bino oya vanda kilokola nyoka me ye azo kapte amoni ke sika oyo ndenga na kokotela nde konange sengeli to telema to kanga siko ba porte to sala ki mabe to tamboli mabe na kati na koyoka te na kati na koyeba te me lelo verite e eklate ata soko ke l'eglise te na YouTube okolanda liloba na nzambe ata soko lani na YouTube te na meto okoyoka liloba na nzambe batu so bazote ya partout liloba na nzambe komi partout bima na distraction nde konanga esika omoni mobulu mobulu esika omoni makambo mabele bele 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 Jean 10:10 ennemi ayaka pona ko diviser robe ko panza awo bango bazana makita bayi na kamna bazo sala ndi kunangaza na mayele tambula na mayele banga nzambe linga mingi nzambe kamaradi noza la nzambe atotika ni yomoko oza yomoko te moza na Saint Esprit po bible lobi esika moko mibale basangani na kombo nanga nga na za wana sadi moko wana ni zana no yomoko nengo za yoana oza yote moza na Yesu kati na yo nzambo za na ye kati na yo ozo tambula na ye partout zana sur na nzambe na yo ete okusala nini okolonga. Voilà ndeko mama a continuer ki ndenge wana ndeko mama sa ko sambela ka na église na ye me ndeko mama o ya ndoki a yeba ki ko bima na église na mwana na ye moni batonga de bazalaka bi change ba changer ka banda ba teka ba lupang ba changer ka pe église ndenge bazo changer ba église ndenge bazo kende ko abombine ko luka bi be toile ya batu o ba ko mona o zane toile faible ba mama ki na yo po ba détruire yo. Voilà bande ko malamu TV. Ndeko mama oyo ayiko kuta siko na camarade naye. Abi camarade naye wana azaki angolaise muzombo. Camarade naye wana angolaise muzombo ayibati ko fungula église na Sarcelles. Ne camarade naye wana siko invité ki mama oyo azo pesa nga témoignage. Abi ma sœur loko yo zaka musali na Nzambe, yaka na église na biso oyo ko teya. Toko invité yo tobanda ko invita ka yo yaka ko teya parce que mama nga teya ka bien ayemba ka pe bien. Nde ba yiko invite une église na bango na Sarcelles. Po abanda kuyimbaka po abanda pe kotia ndenge ka ba vitaka basali na Nzambe. Hey! Vous connaissez la vérité et la vérité vous affranchira. Ne onango bata mate. Yom to sala ka batuma be. Yom to bombaka kindo kina yo. Me yeso ay mona ayoti. Yo bombaka mozo sala ba je. Olati po sa meme, olati janti, olambela ka batu biloko, po mvuta ka batu. Yo na se ozo boma, mwasi mabe, mobali mabe, otonda na kindoki. Nzamba o dévoiler yo. Nzamba o mona yo. Ozo détruire monde. Ba yana o yana mission ya ko détruire batu. O memaka zaka no bana kisha so yana ngo awa na kindoki. L'ère ya Nzambe komi. Nzamba ko dévoiler yo, o ko mona na. Mama oyo akene église wana mama ayeba kiteke akene kuta na camarade na ye oya mama oya bazai ko same ne kuna parce que tanga muna ki biloko wana ndaku mama ayeba ki ko kata na ye pon amoni nde kona mwasi pa kufi mama ayeba ki ko kata na ye pon mais yeba ki penda profondeur teke ye me ba pesa ka bango deja indice na kat na église ke mama oyo ana misala ya mabe esika uta na province ba belela ye kuna ndoki akima. Nda ke kuta siko mama oyo, neglizo ba invite ye, na Sarcelles, oya kopine na ye. Ya sali na yon sala, ayembi na ye, me mama ngo siko aye kameme kwa ya kopesa ye, mbote. Tuka ye kopesa ye mbote, siko kamarade na ye siko oya pasteur, oya angolaise,
ndi sikwa tuni mama oboyebani alobi eh toto ko sambela ndi sika moko boy mama koti pa na profondeur te ndi siko pasteur andi ko sikwa mama oyo ah mama a oyo azana misala mabe abundi singa na kat n'église na kusakana te na ye na mwana na ye azana misala ya mabe makasi me batuso ba mekaka bango te mama oza azana musali na nzambe ya solo ayebaki ko aide bango siko na prier ko ba ya ko tika siko misala oyo nde ba ki siko ko témoigner na ye na mwana na ye ba témoigner kindoki lolenge ba salaka lolenge ba bomaka ba église lolenge ba ya ko salaka ba désordre na kat n'église ne ko na ngozo yo ka yo moni mutu nyo soko kena kat n'église yo maxer sert en crise eh keba tango zo bima na ndaku na yo liboso église sambela sima sambela o ya vai na gauche na droite sambela ba kiti yango pe mutu ya sala ki ba kiti mutabongisa ki sale sambela saint esprit azwa contrôle ya podium ya micro ya pasteur a côté ya ceux qui pasteur ko na ba sentiment na e diabolique saint esprit bloqué saint esprit za contrôle ya sale et te ba na nzambe baza na kimia a fongola biso matoy oye ko sala ya nyoka nzambe bloqué matoy ya ba na nzambe to komi le rango ou sa capable mama to ko kima kati mais faut le bunda bo kima ka ba ndoki ko église est-il vide l'église ba ndoki ba toni na église sikuyo so yo ka ndoki pakato pakati benda non demere parce que l'église est anda ko tata na yo il faut demere na prière landa bango na ba toilette ba ntene na bango ko couper yango na kombu na Yesu Christ étouffé bango partout sika bazali na sono na groupe intercession na groupe pastoral bozo tinda moto avant yo kene l'église semaine nyonso neutraliser nzambe azwa contrôle. Voilà balandia malamu TV mama wana pasteur ayeba ti ko panza poke et pa yande ko na ya mwasi mama na ayeba kate mais ça c'est une révélation tikotak tikotak ndi mama yeko comprendre lobi ah soki ya solo penza zalaka penza ndoki to yuka kaba subsio tango yaka talanga makam nakuta na nzoka zalaka penza ndoki e mokilio yo c'est là où maman soit kotina repentance. Si mon mama kwa komi ko lela enzambe nanga abondela pona leki nanga akota na bomo ina biso koma ki compliqué makamu ne se koma ki compliqué nga nazala ki na fiancé nanga libala kaka kufa kaka boye seigneur e pitié okotisa nani na famille na bino na nzela na yo okota ki nyoka na kati na famille na bino o lelo bozo mona makambu ya ndenge na ndenge ndeko nanga banda kotala famina yo ndeko nanga banda kotala parcours na yo ya bonzambe osambela ka wapi ba pasteur nini yo solo la kina bango banani ba imposer kio maboko bandoki ona ba pasteur tozo lobela eza pasteur ya bonzambe te tolo ba pasteur o ba charlatan bazana makambu mabe même atana kat na foule respect na ba mama ezalite bangona kwa ko imposer ka batu maboko na mabumu na batolo na banini na quel droit. Et puis, vous avez batté. Quand vous avez mis sur le bon, vous avez dit quoi? Quoi? À ça sauter. Respect zate. Franchement, ne konanga to keba na makambu. Tant que vous avez église, bonde la. Église a mélangé. Vous avez occupé de la kuna ebele. Yango avez occupé na étoile na yo. Soko yebite bako fiu nuka yo nyoso oke na ko sambela okomi na ba problème tango ke ko sambela nzamba lobi boye pa inangana mikumba na bino ndenge niyo ya na pa mikumba pa Yesu ozonga suna mikumba na nda no Yesu lobi ndenge wana te yango wana balandia malamu TV témoignage to yakina ngo yango yo mama oya bengi ngai alanda kangai aza abonné alobi ke mama na sepe na pesa oli solo oyo po o fortifier bana na nzambe tozala na kati na mayele zala na kati na mayele nde kunanga ko tambola lisusu zoba te esiko moni ke volonté nzambe zate longwa même atani ngo zo landa kaka mutu na tele boye soko za na saint esprit soko za na mayele nzamba o souffle yo nzamba o lobelo ke oyo yete nzamba ko yo l'action ke oyo yete mais lo ke zo sala ka ba na nzambe distraction na sentiment diabolique yango ezo boma batu ko zela te ba boma yo ti na suka ndeko na ngai bien me kat na kolo ko zela te ba boma yo ti na suka l'air est comme grave
tangwe komi mabe bima na distraction prend prise de conscience et si kato wuta makambu eza ebele ba origine na biso côté ya papa côté ya mama ba sanganaka makambu ya kilikili mama soki yo telemi na nzambe te okozala wapi soki yo kangami na yesu te okotambola wapi bima na busoba mokili ekomi mabe makambu ekomi ndenge na ndenge yango wana ndeko nanga mama oyo aye baki ko se débarrasser na ye na moninga oyo bakata contact tangu omoni biloko ya boye bakata ka contact il y a pas les rapports entre les ténèbres et la lumière ou okosala loko aneti mama pasteur oyo angolaise asali mama pasteur angolaise asali kat na mabonde li makasi a demera ki na ye na kat na prière et ba ye ko zwa délivrance ba komo wa ye ko témoigner il faut pe ko kebaka na ba témoignage oyo ya bato yo bazana lo kuta moko ya kosakana te bazala kana mondi wana ba babalusi bango changer face koma mosali na nzambe lokola bayebi ke batu mwindu balingi mingi kosambela ba febele so bajuka pasteur so ega sambela ka bino na wa nyoso bozo sopana me zala kadi na discernement zala kadi na saint esprit a l'action a orienter yo parce que nzambe ne muta yebi bango nzambe loba ko yana kombo nanga me baza yangate bakolo balokola nga me baza yangate bakola ta lokola nga baza yangate bakosala forme lokola nga baza yangate me soko za attentive même ata lobi lokola nzambe me soko landie malembe okomona ki ya quelque chose ça ne va pas. Malamu TV, number one. Benga biso na masolo ya bien, awe ratate. Ato beta di solo. Ato beta penda po yo fungwa mamisu. Ndeko nanga bima na distraction, mama. Papa bima na distraction. L'air est grave. Bato ya Noé, telemi. Ezo lukabana na nzambe, toko ta to kende. Me yo okota ngo na distraction? Yo okota ngo na ba futilité? Yo okota ngo na buzoba? Kotika la telo kwa femme de l'autre atika la ka mungwa likola biloka mokini likola sentiment diabolique likola ya ba bijou likola makamu ndenge na ndenge la femme de l'autre c'est la de l'autre c'est la sorcellerie de haut niveau bato ba yoka kate bata matoyi mangongi tango bazolo bana otika tango bazolo bana okeba yo misu kaka sima pa ipa yotala kaka nda atika la ka mungwa ndeko na ngatango ezo betama mbele ezo betama bima da la distraction yeba na niyo kotala yeba na niyo kotambola na ye yebe la famille na yo parce que tango ekomi mobulu yango na malandi ata malamu TV soki na no sabonate sabone lisolo ya modela boye tia temo tia j'aime commenter et ko sala malamu mingi soki ye soyete tokutani malasima au revoir.